Na likolo na mokili, soko bato na mokili yango bakamati moto na moto na kati na bango mpe basalisi ye mokengeli na bango, mpe soko mpe amoni mopanga koya na likolo na mokili, mpe ayuli na liyelo mpe akebisi bato, boye soko moto ayoki lokito na kelelo mpe akebi te, mpe mopanga ebimi mpe elongoli ye, Makila na ye ekozala na moto na ye. Na moto ya nani? Na moto na ye moko. Na moto ya nani? Bolanda kaka likambo kutokei. Ye ayokaki lokito na kelelo mpe akebaki te, makila na ye ekozala likolo na ye mpenza. Soko nde ye akebaki, mbe abikisaki bomoi na ye. Aha, tiela nano esika wana. Batata, bamama, namoni babuki lopango na biso. Napesi bino totangi mibeko mokolo nyonso, tokutungusaka bino na mibeko wana. Mibeko ezali lokola namoni bati bafer ya beton, bafer ya beton wana mpo ate otindika esike yango ekokweya, hein? Donc mibeko mizali lokola fer ya beton mpo na bondimi na biso. Lopango wana soko yango ekweyaki eh, pamba te batiaki fer à beton te. Mondimi, tia liboso mibeko, bongo makambo manso nde bondimi na yo ezali nsima na mibeko. Pamba te soko vraiment otamboli na mobeko te, eh, mokolo wana mopepe moke eyeli yo ekwesi yo. Toyoki ndenge papa ateyi biso awa. Soko bondimi na biso ezali na, na mibeko te, soko nalobi ye ngai nazali kimbangiste 100 pour 100, mibeko mizali te ya lokuta, mosala ya pamba. Pamba te bayibi malamu nde koboma te, kofinga moninga te, koyiba biloko moninga te, kosala ekobo te, kos... ndenge bango balobili yango, koloba matatolo ya lokuta mpo na mozalani na yo te. Manso wana tokotangaka ezali Mpo te bolendisa bondimi na biso. Donc tozala bana na mibeko, tozala ba ndoki te. Soki ozalaka ndoki, yo ozali kimbanguiste, vraiment osali mosala ya pamba. Mpo na nini? Osi oyibi malamu nde mpo te ozala ndoki, il faut otangisa makila na bato. Or biso tozali ba bana papa Simon Kimbangu. Ngai balingi ngai te. Pamba te nalingi na ngai kozala ndoki te. Nalingi na ngai kozala Rosicrucien te, nakozala magicien te, nakozala franc-maçon te, pamba te ezali biloko na mokili. Nazali oyo Tata apesi ngai. Donc yo moto olandi Papa Simon Kimbangu, zala mwana na mibeko, zala mwana na botosi. Biso tokoyiba eloko moninga te. Mpo nini baya kobuka lopango? Lopango esali bango nini? Ba lopango ba ezali ebele awa, babuki yango? Hein? Mpo nini baponi oyo ya biso? Hein? Hein? Joie? Ah, lopango yango mpe ezali kitoko te. Mais mpo na nini babuki kaka bele lopango na biso? Naokaki ba mama ndenge bakolobaka na centre d'accueil soko likambo nini wana. Eh. Eh. Mwini. Mama ntomelo yangalala ya solo ba mama bato yonso batongi ba lopango kitoko bake konimeka yango te kasi oyo ya yo malamu nde baya kobuka lopango na yo baya koyiba biloko na yo o oh, nzambe en tout cas boni totika totika C'est à dire motema na ngai tango mosusu soko bobandi kolela ou bien bobandi komona mawa, soko namoni mawa wana ngai mpe nabandi nkanda ebandi koya. Kasi soko ale likanisi eyeli ngai sino nakosala likambo wana ezali malamu te, navuandi sino ekosalaka mpasi. Bato nyonso wana bakwesi lopango wana, nasi nayibi bango elongi na bango nyonso etitikali wana. Osali mabe, yango etikali wana, tokojela kaka. Soko mokolo na yo oyo bakokamata ye, ntango bakolakisa yo kuna, yeba malamu kuna baye kojulaka yo. Tosali likambo nini? Nasalaka likambo ya mabe te, kasi bato bayini ngai. Pamba te bayibi malamu te moto oyo ayayayaya moye te. Bakenda kobwaka mabanga na likolo na ndako na ngai, nasali nini? Eh, mabanga na bango basimbaka na maboko eh? Me baoyo batindaki nde kende kosala boye, bango oyo bazali wana, kasi nazali koyokela bango mawa. Soko mokolo oyo likambo ekoyawa na kati na mokili, ntango na bokoluka ngai. Lelo banyokoli ngai mpenza ndenge mosusu, kasi nazali koyoka mawa. Moto mwindo alongwa wapi? Tala mpasi eza na moto mwindo. Ndenge toyoki bateyi biso awa na mawa esali ngai. Mondele azali kobongisela biso nyonso tu makambo manso, mondele kaka. E yo osali universite, ozali grand ingénieur, osali likambo nini? Ozali mpe magicien, ozali mpe franc-maçon, ozali mpe rosicrucien, kasi okosala eloko te. Ntango tozalaki na Nkamba, bana balongwaki na Kimbele, bazalaki boni? Bana wana balongwaki na Kimbele, tozalaki mbuta Nzau ou bien mbuta Bobe. Bato wana, bana wana bazalaki boni oyo balobaki ete biso tozali ndenge nini? Bango bazali banani? Bazalaki boni? 96, eh? 96 baye bana moke faki baokaki soko baokaki te. Bango balobi, mwana moke wana alobi, papa, ngai ebele tata na ngai moto apesaki ngai kindoki wana, ye alakisaka ngai nazala aviateur, kasi tala nano bilamba ye alati, ye tata na ngai, bilamba nyonso epasuki, kasi na mutu tokomi ba gentleman. Yango wana papa, ezali mosala ya pamba, nazali aviateur moko kosakana te. Bongo hélicoptère omonaki yango, esike okoki kotambwisa na butu na koka, ekasi na moi mwaye te. Soni mwana wana alobi, papa, toboyi sika sika na rang na biso oyo, vraiment tokolia lisusu moto. Papa pasteur, je m'excuse beaucoup, telema na yo. Banda lelo tokolia lisusu bato te. Na butu tokotambulisaka avion, tokosalaka makambo ndenge na ndenge, kasi na moi zero. Alors kindoki na biso ya nini? Aviateur na biso eza na ndenge nini? Mondele aleki biso mayele. Bana wana balobi mondele na moi ale soko mondele aye na, na, na mboka na biso, alobi akolala na libanda ye, ndoki moko te akosala ye likambo. Ekasi pouvoir na bino kokendaka wapi? Donc moyen te, moyen te, bokoka mondele te, moyen te. Mawa natuti kazaka kitoko, ah, zake uyaya nani asali ngati ngwankazi asali yango nani? Biso nyonso tolati bilamba kitoko kitoko, na moto asali biso yango, ekasi ya biso mokolo nini? Basava bazali te, e baoyo bazali baingénieur obe soko badocteur bandenge na ndenge, tozali soko tozali te, ata mbuma ya kinini moyen ya kosala yango ezali te. Ah, mawa, moto mwindu, mawa, ezali soni. Kasi tala nano nakosala mabe noki noki mpenza 80 l'heure tobongisi te, tokokaki yango. Yesu alakisi biso likambo moko nde yango ezali mpasi te, yango ezali nango mpasi te. Papa alobaki na ngai, alobi, e Joseph, ntango tomoni avion ezali koleka na likolo, natali likolo, alo ah, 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 ah. Mondele vraiment azali ekomemaka kilo monene boye eza koleka na likolo. Tata atali, aseki ngai, alobi, hey, hey, mwana, ale akamati canif, akamati babambu, ale alobi, tala montre na yo. Nalataki montre, alobi, ezali 11 heures moins 5, donc tala kaka ndenge na kokatela bambu oyo, ndenge na tala kaka montre na yo. Alobi, kasi papa alongi, akamati bambu noki noki, ale.